Préparer CHAN, sikoyo tomoke na CAN, bacontact tout na solo na bateke, parce que ah, yeah. Gabon bateke, Congo Brazzaville bateke, Kisasa bateke. Mabele elobaka, mabele elobaka na mboka bateke kaka. Todéveloppaki bateke tout, bagrand chef tout lokola biso tozwa yango kala, tozwa. C'était notre coupe, c'était notre coupe. Tout était déjà nde kote bato bacomprendre. Tout était déjà, parce que avant ya kokende bitumba, est ce que équipe na biso ya Léopard oyo, bapeti oyo babafuter suka na bajogo, bapeti oyo to na bango bastars, lelo ere namoni bato yango manque respect na bakambo au moment où soki Marseille bakambo abimi na terrain. Mais awa mitema mabe na biso oyo Azeko alobi eza découverte mosusu na barichesse ya mboka na biso, motema mabe. Vous arrivez à comprendre que non, bato bazominimiser bato lokola bajoueur bagael Kakuta. Omona petit atiaki bi ya mystique, ozoka nde bazokumisa. Donc on a deux joueurs, on a des stars, bachancel Mbemba oyo, mais moi crèche adimi nde ezomanke. Nga nakɔtaka stade bulu yeke te, ezala baveclubien tu bayebi. So nga na ye stade na ye mobimba de bolongola parti yango bateke bakisi. Nalobi ke réalité africaine, c'est-à-dire que non, match ata na entraînement ozoyeba do match oyo biso oyo bawai oyo obima neti prophète, oza na résultat, mais moto azondima yo aza te. Omona bamatch mosusu, baconnaisseur bayebi ke match oyo eza match ya ba 5 eza na terrain, babi eza ebele, mais ya banani? Bambula te minasala. C'est un peu ça, c'est-à-dire que non, nalongwa moto moto na ta na ye, napesa Bible epa Wili na mai Bible, namoni neti mwa neti atiango na mesa. Mais kobima, nabimaka na remise reprise, parce que heure tobima reprise, tokendaka nanu, tokobenga na Awilo ndeni, tokutani quelque part, ata kota Grand Hôtel wana, kota payo, tovandi na biso baministre, basala po master, tokabola mwa mpe mpe ndenge ezali. Li bakonga ayebisi petit na ye Rigen: "Petit, zwa nano eloko oassure vraiment que non, eza Bible oyo Denis Kamba etikeli nga." Willy Bakonga, je l'ai dit devant vos caméras, atuni Rigen Bakonga: "Rigen, zwana, zwana lelo avie na wa petit, bien que lelo collègue na, zwana lelo avie na, vraiment, est ce que eza vraiment Bible na tiroir te?" Bimisa na bureau na, abimisi nzungu. Mais ti lelo heure tokutana ye, toseka likambo wana mpo na ye andimaka te ke non, basecret eza kuna. Donc ndenge bato banda basolo banzungu se kabulo na nani oyo na ya sante molongo oyo na RTNC, ndenge batumbanga oso balongolo, eske fo osilika papa bokobunda na mopepe? Parce que soki eza nzungu, moto afinansaka mpona kotia fufu ya masangu na manioko mpo fufu ebele, eza nani? Financier te, financier na ngai ere nasala nzungu, akomaka ministre te, eseka ayebi nzungu. Bon, na clôturer place. Merci beaucoup, cher ami Merci, de la Lucie. presse. Vraiment, merci à vraiment tous pour la les présence. Chevaliers, chevalières de la plume. À présent, tozoleka na ba jeu de questions et réponses. Tozala na mwa audition. Motuna oyo moninga esi atuni, korépondre yango te. Eloko oyo esi omoni clair, korépondre yango te. Soki esika kaka ezwami yo wana, okoki kose déplacer, oye kaka liboso pour ke omonana. Anda, parce que actualité ya liboso eyali eloko oyo ekokabola Kasai na Katanga. C'est vrai que le sénateur alobi alimbisi, mais nakozonga mwa moke. Ye azali président ya Grand Kasai, Synergie, Association de Grand Kasai, Synageka. Ntango ye alobaka keno baorigine, patrimoine, koyeba ndenge nini ya kobongisa to mpe kolengela esika ovandi, est ce que ezali soni te? Ozali, ozalaka ministre, ozalaka gouverneur, ozali politicien monene oyo ozali kosala lokumu ya Kasai. Est ce que yali soni te mpo Kasai etsa minene baza foin fona foin fona Kasai baokende na Katanga, est ce que ya soni te? Et puis de deux, soki tokei na ndenge olobi ke non, bapalisade ezalaki don, ezalaki Wana deuxième question. Wana deuxième question, palissade ezalaki don. Soki bopose question moko moko loko boza ebele, ozala bien. Okokangama nano te oyo ya Katanga Kasai wana, oyo bapalisade otikela bakwasa mosusu. Ndenge mokolo nalobi ke no, Nzambe elimbisa bango mpo bayebi makambo bazosala te. Bandeko na nga mpe baleader notable espace ya Grand Kasai, bolimbisa bango, mais responsable ya makambo oyo ndenge ezoleka, même ata jour tokutana devant le chef de l'État, na oyebisa eza gouvernement ya bawarrior. Na minute oyo nazongi na makambo ya kala te oyo elekaka période na bapapa Kiungu oyo, mais Mzee Laurent Désiré Kabila ayaki déjà koorganiser, koboma makambo nyonso wana, koavancer. Mais oyo ya sikoyo, responsable numéro 1 ya humiliation, j'ai dit ya le gouvernement de warrior, parce que les Kasaïens ne demandent pas trop, les Kasaïens ne demandent pas trop. Rachel alobi totonga ti, mais tokotonga place. Quand je suis devenu gouverneur de province du Kasaï central, nakuta sac ya ciment na 54 $, un sac de ciment po otonga maison ya ndako ya 300. Po biso vraiment côté ya Nzambe apambola biso, kota nombre d'enfants, kota na Nzambe apambola biso, il faut normalement chambre ya bafille ezala, chambre ya bagarçon ezala, chambre ya bavisite. Toute personne à un certain niveau ezalaka na une maison avec au moins 4 chambres. Mais un sac de ciment à 54 $, beta machine mpona kotonga ndako wana, comment vous devez rien? Natrouvaki magie eza tofongola nzela ya Kalamba-Mbuji et le ciment a commencé à entrer de l'Angola. Tozali kokende loka susu ciment na Katanga te. Le ciment venait de l'Angola et natika ciment na prix ya 13 $, de 54 à 13 $. Le sucre, parce que biso na niveau ekolo na biso, donc napesi bato bafingaka biso, bazwa su mosusu ya kofinga kendo. Toliaka mpe loso na madesu, mais totie sucre. Ocomprendre nga nde, ocomprendre nga. Soki otieli nga makoso na omoni okamongo, mais yo tala taille, tala forme, ocomprendre. Santé, regardez vous-même, santé, regarde na yo. Moto osala ba mais tala santé na yo, tala oyo ya ngai. Donc otie makoso na madesu po lokola biso sikoyo bana tozobota, tokomobota na mwana bamama oyo baza na baculture. Omona bana nanga baosekanga, balambi loso na madesu na makoso, basangisi. Nga na kobimisa makoso, natie mopanzi, natie sucre na madesu. En plus nasi na loso, natie mopanzi na fufu na madesu, me batia sucre. Très compliqué. Rachou vient de faire une tournée dans l'espace à Grand Kassai. Il a fait une promesse. La population a un désenclavement espace à Grand Kassai. Nalobi que tout Congolais partout où il est chez lui. Mais pour ne pas kobetisa mitema ya bato, on peut être sénateur chez lui aussi. Bamosusu mpe bakoya dans les jours qui viennent. Si le gouvernement de Warrior avait l'amour pour le président de la République, ça pouvait permettre que non, au moins on appelle les Katangais viennent vers le Kassai, les bandes nous viennent vers. Pour quelle raison? Parce que toza pembeni na Lobito, toza pembeni na Lunda Nord. Beaucoup de gens qui montent. Les opérateurs économiques qui sont à Dar Salam, Bata. Même succès dans le Kasumbalesa, yango soki gouvernement na biso soki elingaki président de la République, il peut faire de Kalamba-Mbuji aussi un Kasumbalesa du Kassai. Il peut faire de Kamako de Tshikapa Kasumbalesa du Kassai. Le Kassaïen monte et vont ailleurs par la volonté du gouvernement de Warrior. Ils n'aident pas le chef de l'État parce que soki désenclavement wana esalami, bato bakokende boye te, babanda osala bacope na bango, batraité na bango, bakende lokaso biloko na Kasumbalesa te, bakokende Zambie te, bakende Angola, Lobito plus près. Dépense na ndenge ya commerce eza moke so basala commerce na Lobito en passant par Lunda Nord ke bakendaka kota batanzanie, badar Salam. Premier argument, gouvernement de warrior ezoyi nde bokonza mboka te. Nalobi yango, moi j'ai demandé, nga na prêtre depuis novembre 2021, bato oyo premier ministre ayamba balengi nga na nini? En plus, Premier ministre a très bien que Denis, qui est Denis Kambayi, parce que j'ai fait la remise de reprise avec l'équipe de PPD, quitte les institutions, bah, qui est le Premier ministre actuel. Tout le monde pour vous comprendre. Est-ce qu'on aide vraiment le président de la République? Le Premier ministre, j'ai fait la remise de reprise avec lui, ministre du Sport, à Boycop, parce que le président Moïse a Boycop. Le Kassaïen de tous les mots, mais le Premier ministre Katangé est là. Banda makambo bobandi, réaction ya nini? Je ne voulais pas en parler, mais parce que vous avez insisté dans le yango, c'est ça la vérité. On a lobi lokola nga na yebi réalité. Nzambe limbisa bango po bayebi bango osala te. Aza Katangé. Directeur de cabinet du président de la République. Et quand tu le vois babiloko oyo, boyoki ata réaction na ye, boyoki boyoki yango. Communication et depuis balongola bandeko na biso oyo ba balwaka bwanga na banani. Celui qui est là patron ya communication mokonzi mboka Katangé. Nzambe limbisa bango po bayebi bango bazosala te. Merci beaucoup. Natikali kaka na Bible lipasa. Armand. Oyo nalobi yango awa, nalobi ke lelo le Kasaïen, gouvernement de Warrior a aidé bango pour na désenclavement ya Kasaï. En plus aussi makambo ya l'art. Nzela oyo tokosala entre Kamwesha, Kananga, Kananga Mbujimayi Kabina, eza mbongo ya gouvernement ta. Comment mbongo mbongo mindele ba mbongo ya Union européenne, ba mbongo ya BAD pona ba infrastructure, mbongo ya mbongo ezali, mais motema mabe ya gouvernement oyo bokangami keno boko aider bato te pourquoi? Aujourd'hui les Kasaïens sont humiliés à gauche et à droite à cause de ces gouvernements. Autour de makambo na oyo ba po oyo ba armada oyo makambo nyonso on a des cœurs blessés. Po mokonzi mboka kozalaka, donc il est pas le président de la République qui exécute oyo basignaka ba document likonde bima likonde bima na gouvernement. Mais par ignorance, même certains intellectuels, on a, président de la République azosala eloko te. Il y a des coins au Premier ministre bayebi bayebi te. Aujourd'hui, les martyrs dans tout ça, c'est le chef de l'État. Oyo eza village, topesi message, oyo aza na mato ya koyoka, ayoka. Merci Armand. Merci beaucoup Président pour l'opportunité. Merci beaucoup na honorable sénateur Denis Kambayi. Armand Mumbilay. Nga pe na pe président. Président. Oui, notre président. Voilà. Armand Mumbilay, Expression 26 Télévision. Oui. Alors président, on a Oui. 200% membre Union Sacrée. Na changé ta. Ozaka tutu. Oui. Est-ce qu'on est fier les loyaux? Il y a au moins il y a ça la campagne électorale des chefs de l'État 2023. Nous on ok. Confusion. Confusion. Donc yo zo kende na deux biloko. Ozo beta bala deux makolo na oza gaucher droitier mbala moko na ba joueur ba joueur mususu. Na ko beto lisolo ya gouvernement de Warrior oyo. Par rapport à makambo zo leka na niveau espace à Grand Katanga. To bande na lisolo ya Rachou. Par rapport à ce qui se passe là, conséquence nango eza cause nango eza nini? Parce que le gouvernement ne fait rien. Voilà. Il y a même territoire, même secteur. Une de ces grandes, fin grand frère nanga na Nzal accueilli. Mais le problème qui est là, il faut que les gens me comprennent. Je suis président du Grand Kasaï. Nakoki ko réagir lokola ba na lingite bato ya kolatisa nga Denis Kambayi azoloba boye parce que aza Luluwa, il est du Kasaï central, ndeko ya ba ndeko ya ba Kabunde, ndeko ya ba François Beya, yango lokola président Félix aza Muluba du Kasaï oriental. Non, je connais ce jeu-là. Et on a vu pour ne pas tomber dans ce piège, on a dit non, justice à ça la mosala na ye. Donc là maintenant nous croyons que la partie à enquête c'est Sili. Et comme il se prépare d'un jugement, nous allons être là. Et les gens qui nous verront, toquer prison, que nous ça vient beau, bah, bah, non, pour le moment, tout le monde est jugement. Jugement et ça, bah, responsabilité, et ça, hein, Armayogi? Merci. Mais je ne veux pas tomber dans les pièges. Il y a pas sensationnel, il y a pas tout ce qui dans la relation de la vie. Vous savez que non, justice c'est ça la mosala nango. Nous on est là, on va accompagner que la vérité est là établie au grand jour. Alléluia. Loriana. Bon, merci pour notre don, il y a la palissade, vous avez focard. La palissade, vous avez focard parce que il y a différents car vous avez déjà 2000, la patrouille vous avez 2006. Et il y a Libende. Ou bien ba Prado TXL vous avez en 2016. Ils ont vraiment ma bendé. Mais bapalissade eza bafocard que dans la vie ndenge tozali awa, bandeko na ngai ya presse, totalaka mpe nsima, tozonga bato. Tala nsima, zonga bato. Lelo tokozala biso badonneur de leçon. C'est ça la politique à la congolaise. So moto aza na kati ya cope te, akomi donneur de leçon. Mais ere moto aza na kati ya cope, on ne sait pas être donneur de leçon. Naboyi nde bainterprétation ya maloba tokoloba. Lelo tokozala badonneur de leçon mpona constitution baécole, mais tokozala togérer pendant ba 10 ans bastructure au place mikonde ebimaka. Fo totuna baécole oyo tosali, tosala kote nini. Lelo tokoloba, nayebi lelo ti lelo ngai na kolela. Lelo omoni lelo kino tokomokoma baridicule côté tel, côté tel, likambo ya courant te. Tobomi kaka mpepe, moto na moto na ndenge na ye. Mama, c'est ce que je voulais dire. Oyo ayebi, ayebi. J'ai beaucoup aimé eleki na ngai Thierry Mosenepo, aleka na chaîne moko, alobi vraiment que dans la vie, moto akopesa conseil eza oyo nano agéra te. Mais motu to agéra, tokotuna ke merci. Soki oza libanda masolo, yoka baconseil. Voilà. Merci beaucoup. Bango nyonso te, hein? Bango nyonso te. Ata pa bajuif bao mpe balinga bapalestinien bazali, oyo ntango baunion mosusu oyo bato bazalaka bazali. Mais ebele oyo bayebi te, mpo baoyo bayebi bazali, baoyo bayebi te bazali. Ezalaka kaka le tape-l'œil, elengi ya miso. Vous comprenez? Elengi ya miso, c'est-à-dire quoi? Ere ozomona macadam, ere ozomona courant régulier, ere ozomona exploitation minière, vous croyez que vous êtes la seule province oyo eza nango. Donc nde toza tomikoka biso, et pourtant moto akoka na viaka te. Yango na ngai na attaqué gouvernement ya warrior. Nalobi Nzambe apesa biso ka makasi. Si nous sommes en vie et l'espace du Grand Kasaï a l'électricité, okomona bamouvement contraire. Mouvement contraire, pourquoi? Parce que baoyo ya koto na baoyo ya koto bakoya kowela na Kananga, parce que nous avons le fer na niveau ya Luebo, nous avons le nickel. Donc baminerai du futur, minerai oyo bamindele bakoluka pour le futur, etondami na Luiza. Luiza, c'est le même filon minier. Oyebi ke bandeko na biso ebele ya Lwala, baleader ebele na bona ntanga bakoma na bango, me bamiyebi ebele. Omona papa na aza moto ya Luiza, mama na aza moto ya koto oyo. C'est toujours comme ça, parce que kolongwa Luiza mpona kokóma na mboka ya vieux Chikezi Diemo, sénateur Chikezi, c'est pas route no Kapanga. Donc vieux kozala azwi avion, akiti là. C'est dire que toza bandeko. Oyo nyonso okoyoka bakosala makambo oyo eza na kolakisa bolingo te. Biso biso, mon peuple périt ya faute de connaissance. To bakoloba nde tosolana na ndeko nanga Tario Mulongo, ezali les Luba qui sont restés na Sanga Lubango, na Kamina. Ils sont restés là-bas na Tanganyika, qui sont restés là-bas na Haut-Lomami, base notre arbre oyo empire ya civilisation na biso. Sénateur, nangi natuna boye: bino boza basénateur, basénateur lokwa basage ya bandeko baza na député to na chambre basse. Touti komona corona edéranger monde. Yebisa nano papa kuna, toa na émission, papa. Na edéranger monde, ekoti crise na monde. Tozomona lisusu awa Ukraine edéranger monde na makambo ya bacarburant, makambo ebele. Bino boprévoir nini mpona koyeba kocontre eloko wana mpona mboka, futur ya mboka na biso oyo tomonaka? Boparle kaka plus na bamakambo oyo ezozala ya bino, mais makambo oyo ezozala ata mosusu mpona population, nini boprévoir par rapport ya crise oyo tozomona déjà eza komonana na futur? Ok, d'abord, avant nakota na question à titre général, namilobela na nde nabeti souci moko etali Denis Kambai te. Namilobeli makambo na nalobi kaka na mikanda na peuple, nakolobela kaka peuple. C'est-à-dire que non, le même peuple wana ayebi ke non, makambo ndenge eza boye. Que demande le peuple? Baleader na biso bakoloba ndenge. C'est pour ça bapona na biso. Donc il faut boyeba déjà technique oyo keno 2023 soki maponami ekozala topona banani, parce que un parlementaire eza eza maloba, il faut koloba. Aza lokola commissionnaire en douane, aza lokola avocat, aza molobeli ya bato. Eza te que non, toi 500 ou toi 100, tovanda na biso ka nguma, qui sont pour, qui sont contre. Non, faut quand il y a des questions d'actualité, obimi, otei tei, omoni nde nabimi boye, nakumbeli bino mingi na Matthieu chapitre 5. Donc heureux ceux qui procurent la paix, ils seront appelés fils de Dieu. Toboma moto, mais toboma moto wana pamba te. To attaquer gouvernement de warrior, nakopesa bango temps te tant que basali makambo pro chef de l'État a promettre, n'est-ce pas, sa Grand Kasaï te. Lelo bazoseka le Kasaïen là-bas, mais le premier ministre est katangais. On attaque, on dit des choses contre les Kasaïens. Le directeur de cabinet du chef de l'État est katangais, chargé de communication en chef est. Il dit quoi dans tout ça? Biso tokende na pante wana te. Tolobi kaka bodésenclaver espace ya Grand Kasai, tosala banzela lokola avec l'appui ya Union européenne na Banque africaine de développement, totia courant. Soki chute de Katende ekowumela, tokosituer courant sur Tshimbulu ou sur Tshibambula, to exploiter bamine oyo eza na se ya mabele. To on va to, je crois que Congo mobimba bato nyonso bakosila soki courant ekoti na Kasai. Baoya koto bakoya, parce que nous devons exploiter ensemble barichesse. Kasai eza na barichesse moko wana, c'est le même filon minier oyo eza na Lualaba epa vie Muyege, epa bafifi masuka kuna, c'est le même. Donc baza kutu bandeko, balobaka minoko moko, bacoko bazali, barunde bazali bango na bango. Il y a le cobalt, il y a le cuivre, il y a le diamant, il y a l'or, mais courant eza te. Poki bawarrior oyo balingi vraiment chef de l'État, mpo soki esimbi sikoyo te, osimbaka yango mpe nde mokonzi ya mboka ifo afongwama, acomprendre yango. Nazolia na banani ntango mosusu, ndoki yeyo, ndoki yeyo. Kisasa ezala bongo te. Donc tokobeta no cope du jour, mais na soir na babulu mosusu. Donc soki mokonzi ya mboka vraiment makambo oyo mpo esila ndenge tokoteya, tolobi non, tout Congolais partout il est chez lui, article 30, c'est bien, mais mpo esimba, il faut bawarrior basala mosala na bango. Merci Voilà beaucoup, un peu ce que cher je ami de la presse. Je crois que pour nous citer, Denis Kamba aza moko ya mwana V ya avi. Oui. Même makambo eleki na Léopard, même makambo eleka na V Club. Ozwi V Club, omanager V Club, omema vite ati na finale. Et comment na finale batrika yo, ba rumeur tozwaka ba Ta banku nake kenge nakenda partout, bolobi ke vite eza ekipa bayaka ti. Mais solo wana bayaka bafongola mitema na sololi, nazwi baengage na bino, bokozwango boye, bokozwango boye. Quelque temps après, na résidence ya général, namoni docteur Noa akomisa bathéorie moko eza na nzela te. Oh non, il faut tosangisa bato, mais bozokende osangisa obe minako moto adaringe, pourquoi? Oh, mata matata pone. Donc bakoma okotisa bato. Ah ouais, eza réalité nango. Eza biso toke koluka place, toke tobongisi makambo, liboka na biso yango ya biso moko, totambola nango. Mais sikoyo eza mpe kindoki nyonso eza na kati. Yo nani aso place bakomi sorcier na Bible? Ayebi te eza la magie est bon. Naboyi, naboyi, naboyi nabetisa motema na yo. Kota na bandako ya bapréparateur to na masolo, okuta Bible. Oyoki baréponse. Sikoyo ye alingi atake nga, ayoki réponse. Omoni peuple, mama alobai, mama peuple, oyoki véritable réponse ya peuple. Ngai te, eya lokola maréchal moto alobaki no prêtre akobunda na Bible, akobunda na peuple. Donc ngai te, makambo ya V Club yango wana. Ere namonaki sangisa sangisa ekoti trop, nabenda nanga nzoto, parce que biso toyeba te na sacrifie te. Oyokanga te, naloba ndeni te, nasundoli te, nalobi ke no, bino bolobi ke boyebi, continue, moi je ne suis pas là. Eza fuite de responsabilité te, yaya. Non, oyebi mokili oyo, vie lei, bana bayebi vie lei tabulei. Alobaka Kisasa bapesaka motu conseil te, mabe na yo eteya yo. Oyoki na bato ngobeta soki tozalaki na kambai. C'est comme la CAN. CAN ya Gabon, CAN yango oyo. Napesa bino dessin moke. Nabengisi ambassadeur na biso Luambo ya RDC na Gabon. Bayaki ya masolo moko boye, yaka to développer terrain eza ndenge nini. Tozwi ba contour tout ya Libreville. Tozwi Gabon mobimba masolo par rapport à Cameroun. Toyebi masolo ya Gabon, toyebi masolo ya Congo Brazzaville, toyebi masolo ya Kisasa. Te naloba te. Vraiment, merci beaucoup. Eh, Junior, nasukana mpona lelo tosukana. Merci beaucoup mpona lelo vraiment tosuki. À la prochaine toyamba lisusu honorable. Voilà. Honorable, nous sommes bel et bien arrivés à la fin. Un mot par rapport à face à la presse avec Apelco. Ça a été. Tokoma déjà yela moi tobandaki wana ntongo tosolo. Sincèrement, moi je vous félicite que vous êtes venu à la source. Donc lelo bino nde bagarre ya terrain e moto akopesa fausse information bato ya vision ya kamba yango na te, vision ya kamba yango, vision ya kamba yango na te, vision ya kamba yango. Moi je vous félicite. Alors je voudrais que vraiment bozalaka liboke boye, de sorte que so boyoki likambo, bokende pas par plaisir. Alors maintenant, le problème qui est là, c'est que nous voudrions que bakonzi na biso ya presse, ministre en charge ya presse, lokola makambo bobandi boye, baconsidéraka bino mwa budget mpe ezalaka po aire bokoya te, bokomo démarrer oyo la rakare ya te. Non, c'est-à-dire que non, bozoya bomilengela déjà mobimba financement ya oyebi ke no botambolaka 20 personnes. Na 20 personnes oyebi mutu to soki 10 litres, 10 litres akokoma nde na place na ye, mais aza na information na ye oyo akosoloka. C'est ça la force ya communication. Il est important que le gouvernement vous accompagne. Là vraiment, je prends acte et je prends rendez-vous de sorte que tobandi na ouverture ya session parlementaire, na clôture ya session mpe tokokuta. Nzambe, Nzambe abatela bino vraiment na mamonene bozali oyo ezali village Grand Kasai. Donc tona baquestion ebele, makambo ya Grand Kasai, makambo ya sport, baidées eza ebele oyo eza tête ya machine. Voilà, Nzambe apambola bino, qu'on soit toujours ensemble. Maboko mpona bino moko. Mais babengaka nga mpe prophète mal compris. Bato baya koyoka après. Voilà. Rachou Caramel. Tunaka biso parce que nde tozala bapanzi sango, totambolaka na banzela, tosalaka badessin, tozoyoka. Donc oyo bato baka nini mpona biso, babulaka nini mpona mboka, vraiment eyalaki mpona baréponse na mituna na bango. Merci beaucoup, chers amis de la presse. Merci à tous nos abonnés. Bolanda biso na chaîne ebele. Sénateur Denis Kambayi a parlé. Yo pe muto moni ke okoki kosala droit de réponse. Droit de réponse eza te. Oyo amoni ke Denis Kambayi, au lieu okende kuna couper parti, obanda kotonga te, je suis prêt à tout moment que soki et je signe ke nalobi ke vérité sur vérité. Merci beaucoup. L'association mpona koservir bino. Omoni koza na message, ozala politicien, ozala artiste, ozala domaine nyonso, oza koexceller na biso ya Facebook, obeti Association de presse en ligne du Congo, ba, pas un problème, ou soit na bachaîne nyonso oyo bokomona bavideo na biso, contacte bango, bakolakisa yo lolenge nini okoki kokoma le chevalier de la plume. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine numéro. Bye, photo de famille. Et la réussite ya vie ya moto to eza concentration. Heure moko soki omoni na vie makambo ezosimba te, ezonga na pale na yo ata 48 heures, ata jeûne, prière, yo moko concentration, kaka concentration. Yo omona bato bayoga. Napesi Wili bakonga Bible, alobi: "Tata, ngai na oyo tobotami mbula moko oya lipasa na ngai, donc pire motu na ngai. Tokende ba Bruxelles to bandeko na bino mosusu kuna, todame kotoyo toke mpe bana na mpo bana na ngai mosusu." Donc Wili bakonga pire, ata ndenge aremplace nga na ministère wana, cope na ye selon ye oyo ayebisa nga na oloba yango, abi: "Tata, nga nazalaki mpo na ministère oyo te, nga nazali koluka na ngai epes eloko na nga soki epes te, soki lokola naza na baekole, nga nakende kuna, me bato na bino kaka no balongola nga na ndenge ya nko."